mama oyo bazoya ko baby sa foyer ya fali pupa ba mama o to benga ka basier de sayo ba ex phase ba mama oyo ba sila deja bilengi boza ebele bobo sala ka ba video chat wana bozokota na ba live ya batu pona kopesa ka ba conseil oyo bino moko bozoko ka kosala te kosalela te na via batu na via nana ketchup na via nikimenga lelo na ko pesa la bino na ko pesa bino conseil na ko pesa bino ba droit de réponse na community fali lelo na za ko répondre bino en tout cas pon na détailler makambo oyo na ko pesa mbote na masolo ya Jonas TV na ko pesa mbote na masolo ya Sika Mobola Teti mbote na ko pesa mbote na bino batu boza ko like ba video na ngai bino batu boza ko partager ba video na ngai bino batu ya Sika o boza ko kota na chaîne oyo en tout cas na kosenga na bino bo s'abonner massivement parce que aweza place ya ba vérité place ya ko balancer makambu en tout cas on est dans les bons soki botali makambu ndenge za ko kende kote ya nana ketchup toza na nani oyo toza mingi mingi na Marie Laure mutu aza ko kota kote ya nana ketchup aza na batu na ye oyo bayaka wana ka pona ko sabola pona ko depiecer Nicki Minaj la Barcelone soki bokoti kote ya Sara Tola aza na batu na ye oyo bayaka kote nani oyo Nicki Minaj mingi mingi kuna bazaa kosangana me bayaka pona ko depiecer pe nani nana ketchup soki okoti na ba réseau pe ya batu neti nani oyo Karine la Baronne Karine Mokonzi ye pe aza na batu oyo bayaka balobeli koto mabe koto yo bien sika naza koyoka makambo wana nyonso biso batu tolobaka tolobelaka batu tosalaka banalyse il faut ki pe na loba telemake komi mingi na ba réseaux sociaux ifonga pe na lobela ngo na pesa point de vue na ngai surtout point de vue na ngai oyo eza pona ba oyo baza kobenga ba chroniqueuse wana obenga Karine Mokonzi obenga Marie Laure obenga Sara Tola obenga soki mama Eliane Nitu obenga baza ebele wana oba oyo baza kosala ba live po batu babengaka basalaka ba point de vue na bango yango na monaki ena yoka ki naza koyoka surtout ezana ba mama oyo bavandi na France wana ba mama ya France naza ko s'adresser na bino ba mama ya tolo ba Europe mobimba ezana na Belgique ba mama ya Allemagne ba mama ya Ireland Angleterre ba mama soki bozana Suède kuna bino nyoso wana na zibino na ndenge moko naza na ngina tuna bino mituna makambo oyo falaza koleka na kati bino batu boza contre nana ketchup non nalo na top na banina nana ketchup bino batu boza contre nana ketchup soit disant abotola mwasi mobali abatu aza mutu ya ba jeto ebele na ba réseaux sociaux aza soki ndenge nini aza mwasi ya alingi makambo ko lata tamusu amwacheni soki botali sika bino ndenge bozala kabino ba mama ya Europe wana mobimba na bibino nyoso te bino batu boibenga kasiri tu na banini na ba live ya batu eske bino boza koloba nana ketchup azotambola amwacheni bino ba mabele na bino totalaka na ba Facebook nyoso ezalaka libanda mutu atikala jamais kozwa telefone abenga banda kolobela makambu na yo bino batu nyoso bozalaka na Europe bino ba mama boza kobenga benga pona kufinga nana ketchup bolataka pe ba jipe ya mikuse bino ba mama boza kobenga aye moma donné bolala pe mibali ebele koleka moko avant mariage ebele pe entre wana bayibaka baza ba infidèle bayibaka me bino nde boza koleka na ba réseaux sociaux boza kofinga boza kofinga na ketchup me bino boza kobosa na makambo bosalaka
na Europa na toyebani. Bino batu o boza pena na mikili, bofani na mikili. Boza ko benga pe boza ko kritike mwana ya fali pupa. Bota la bana na bino nenge bazalaka. Bana na bino na unandaku. Eske bozalaka mezira ko jere bana ya baseza o bozalaka na bangoana. Bana misusu baya batambo la kapenda bazola la libanda bazok bakomi bana ba vitrine. Meko mwana mama oyo azana mwana ya vitrine aza ko benga mutu. Pona kopesa kosei, epa ya bana wana, me mwana na e propre nanda kwa zoko kayete. Na loba o, na loba te. Ya boe na koloba na koe la bino penda koebisa bino ba verite nenge zalaka, fubo koprandi. Soki na zongi na Canada awa, ba oyo, baza batu ya nini, ya Marie Loro wana, bangonyo suba ba finga katandasa kufinga nani Nicki Minaj. Na tu na bino. Bino depuis boyana Canada, boyana poto. Boy ba misu ba benga ka Marie Laura partir pe a France. Na komi ko sangisa miko ma siko. Bino nyoso de partout dans le monde o boza ko benga Marie Laura pona ko finga Nicki Minaj la Barcelone. Botala nanu vi oyo, ta oyo abandaki makambune ya poto na ba age soki ya 16 mwana muke. Mwana muke. Bino na ba aji na bino na ba seza ba erere boni bosala na vi na bino. Oyo batu ba kipakate po ezaki le pase za laki experience na bino ya adolescence. Ya nikinde boza kotala boza kobosa na ya bino moko. Bana ya seza boza na bangwawa na Canada. Baza ko se comporte meme tre male compare na mwana mwasi wana o boza koloba. Lelo yotika komi mama abota, ase aboti deja bana ti ya ba 19, lelo azana ba bebe ya bana miki ya ba mapasa. Falipu pa komi papa mapasa pe, net ndenge seri moko nafse leo scram. Papa mapasa. Ya, sika lelo, abote le deja basi, bozo mona ke baza plase moko, soki botali pe historia Nicki. Azako bota lelo. O mususu nana zobota. Aboti lisusu nana pe zobota. Wano ngi koloba, fali batika la koboya na te bazala ka asamble. Mebino boza kofinga ye, boza kofinga ye pourquoi. Bo finga nde fali, bo s'adresse pa ya fali, po fali ye mutu alingi basi mi bale wana. E bangot ataso ki baza ko semakamuni, nyoso baza ko sala. Etali bisote, eza makambu, eza charge, eza responsabilite ya fali ye moko aponi ko zala na basi mi bale wana. Soki lelo bo komi koloba, Nicki Minaj za mulaso, Nicki Minaj za, mewi boyebi ke, tekniki ma boyebi ke, azobima, fali azobima, nanani, nanana. Bino bozo loba za mulaso, abimi nanani, bozo bo moniteke azako bo takaka na fali, aza mulaso, teza mwasi ya fali ipupa. Soki bo bengye mulaso, za pona jalousie na bino, jalousie muteza kosala bino, po bino bozo linga kaka, azala na falite, azala ndena Nicki. Sika motema ya fali, esika elala, elala nango epaya mwana mwasi oyo Nicki Minaj. Verite oyo, ekboza ulinga kukosomete, mefobo kosome ango, ekozala nango ngai, mefoko melango kaka, yango wana verite. Fali na Nicki bazala kanabango, baza tilelo baza plasi moko. Previa neke bango nisu baza na Dubai, bazo sepela. Menana tikali azaye moko. Bino ba mama oyo, ba mama ba siye de sayo, ba ex-faz, ngana benga bango ba ex-faz. Poto boyaki, boyaki poto depui, bobota bota, tamusu muta bota na depa mibali, trois mibali, bana yananda kumoko bazana ba papa diferan. Bino ba papa mama oyo boza ko benga Marie Laure, bino ba mama boza ko benga Sara Tola, bino ba mama boza ko benga ba nani oyo Karine La Baronne, bino nyoso ba mama boza ko sala makambwana. Mingi entre bino ba bobota deja na ba papa difera. Mingi entre bino bosala infidelite un jour ba boza ko cheat, ko tricher. Mingi entre bino bosala ka makambu ya mabe oyo kaka basi o boza ko finga basalaka. Me boza ko tala mabe na bino te. Bozo mwona kaka mabe ya nana ketchup, bozo mwona mabe ya Nicki Minaj.
Boza kozwa penza telefone obandi koloba, koloba, koloba. Me maloba oyo makambo bino boza ko sala. Makambo ya salite makasi koleka kutu bana basi wana. Il faut que félicite kutu mutu neti niki menga félicite mwana mwasi wana. Le soi disaza célibataire. Azana bana oyo azako kolisa na marke na ye. Bana ya star lisusu ya niveau ya Congo star me mwana mwasa za kolisa bango ye moko. Pe bana ngo bozo ka jamais ke baza ba de vergonde baza bien éduqué. Me bino batu boza ko finga mama wana niki menga la Barcelone ta e maneke. Bino boza na bana oyo bozo ko ka ko gérer te na ndako. Boza ta musupe na mibali na ndako. Me bana baza ba de vergonde déjà. Bino ba soit disa ba koseye ya niki menga. Bino batu boza ko koseye boza ko finga ye. Soyo batali pe bandaku na bino. Soit disa boza na mibali. Ye edikasyon za ko pesa bana na ye. Eleki edikasyon bino boza ko pesa bana na bino. So donc il faut ko pesa respect na mutu. Makambu ya niki etali bino bamba base de sayote. Bino ba mama oyo bokola deja. Mibali ba kima bino. Bokoma bino moko. Bozo zanga makambu ya kosala pona corona oyo bozo zanga aktivite ya kosala. Aktivite na bino nyo sekomi ya kobenga kana ba live ya batu. Pona songi songi, pona bilobela. Soki muta lobi, aza koloba. Me verite yango wana. Bino ba mama oyo boyaki. Dok tala nanu. Ezana ba mama oyo vina bango zaka choko. Choko. Savo sir savo. Vina emo bimba. Asili sa mobali kutu mayele. Mobali, mibali bako miko zwa. Baba nini maladi mentale. Pona basi ya boy. Mobali azo yoka kutu soni kozonga nandaku. Azo. Dok mobali ere azo lala. Ere zo koma basenke razo sepela. Po azo bimanandaku azo ake nene plasi mususu. Pere ya kozonga zoyoka kutu pasi ya zoyoka kilo kozonga nandaku. Pona basi ya boye. Yango boza koka ba mibale bele baza ko pike ba krizi. Papa sike misala ezate. Papa sike nini meza po na basi yo baza nandaku na bango. Mwepe batika basi yango ezate po bana baza wana po baza na pose kwa dike bana. Me ba mama ango tele telemake mitwe sala kate. Baza ko destabilize baza ko detruire bana na ba makambo ya telefoni oyu. Bato ebele bakoli sans telefone, ba mama nyoso bakoli sans telefone. Sika ere bazwi telefone ke komi ya kufuta ka par mois, donc kiko benga non ndenge olingi, yango sika bakomi kwa bize na ba liberté nyoso bakomi ko benga ndenge balingi ya lobby eloko alingi, mais baza kobosa na makambu oyo bango moko basalaka. Bato ya ba désordre ya kilo. Basie de sayo, ba ex-phase. Batu ba sila bilengi mutu jamais akoki kolinga pe ete po kuna ekoma deja ba autoroute nzele ekoma akofungwama. Me soki ba moni mutu aza komene vi na ye bien okomona bakosala likelemba basali pla ya kosolola mutu kaka pona ko detruire ye. Telemake bango deja ba sila ba vi na bango ebeba avenir ezate musala na bango kolukisa place nini bakosakroche pona ko detruire pe ba foyer ya batu. Mutineti Marie Laure azana avenir été mais erbo ko au moins bazo akoma na association ya ba malfaiteur kaka bangonyo so bakuta na kabatu ya mabe oke ne pas sara to la kaka ndenga na bangonyo so ba groupe kaka ya ba malfaiteur kaka koloba kaka songi songi mutu azala na ba live soki 4 5 par jour donc mutazana eloko ko sala te e koma vi na e kaka songi songi pe ba mama oyo mitu ezo sala te. Azana azako lekisa batana ye pena ko zwa telefone abenga 4 5 fois pona koloba meme likambu au detriment ya mutu nde ba mama kongolezi wana ba mama ya ba chinoise bazako lala bazako lota bakosala ndenge nini po ba evoluer po bako mabarishi ba Nigeria bazosala ndenge nini bakosala. Po bazonga na bango bakende ko investir, bazwa mbongo bakende ko investir. Kongole makambune azosala makanisine nyoso akosala ndenge nini pona ko destabiliser moninga. Vina biso zaka pona ko destabiliser bato. Pandake ba pays bikolo misusu bazosala moyen nyoso pona ko evoluer, pona ko se développer.
différence ya congolais na muta na na muta ya libana yango wana congolais faut kaka détruire congolais ba olia ko toye déjà libanda toza na poto olia ko yekola ya kozwa mayele ya kosala développement ya chebiso mais tozo sala kaka makambu nyoso pona ko de ko se détruire si ka mutu oyo oza aussi okoma déjà détruit moyo ke ne ko bongisa Congo ezate olia otika mutu azana moyen ya ko se développer ke ne ko bongisa Congo ozo bundisa peye kaka yepe aza akoma lokola yo bino nyoso bo échoué. C'est sa mentalité congolaise. Et là, on a un abino, bozala ka toujours, batoyo bozana esprit ya ko, ya intégration na bamboka obo, esika boza ko kota, olia ko zala kaka batoyo ba communauté congolaise, et ko faire évoluer binote, bozala intégré, mouto ya nyosa za intégré, au ko jamais ko ya ko banda ko finga ni kimenga. Mouto ya za intégré ya ko sala makambo anate. Me ba oba za intégré, tende batu baza ko ya ko finga ka. En tout cas, on est dans le bon. Na pesi bino tout merci na ndenge boti ko la nangati na suka. En tout cas, ba vidéo musu za koya bozala toujours à l'écoute, bo activer nini cloche wana po bozala toujours connecté na ba vidéo nyoso na ko tiana chaîne oyo ya Chronique du Net TV. En tout cas, à bientôt.